Eko, motana biso. Shalom, assalamu alaikum. Tikate kimi nzambe, emeka kozala liko na biso. Bandeko na ngai, lelo naye kolobani na video oyo. Naza na 2 points oyo naye koloba na kati ya video oyo. Point liboso ezali nakomeka koloba concernant ba prophétie oyo toyoki mingi na kati ya WhatsApp, ba audio oyo elobami mingi na kati ya ba réseaux sociaux. Et puis deuxièmement, nakomeka koloba concernant ndenge nini tokoki kosengaka epai libondi ya Allah tata nzambe. Alors par conséquent, tout d'abord na remercier le bon Dieu ya Allah tata nzambe pambate apesinga makasi na meka kozala liboso ya video oyo. Pambate spirit oyo naza nango eza angate. Ezali spirit ya nzambe. Soki ezali mpona nga moko tango mosusu mbele nakoka kozala liboso ya video oyo te. Pambate balobi nzoto ya moto sans spirit ya nzambe ezali ya kokufa, ezali cadavre. Eza koloba na kati ya mokanda ya James ou Jack na kati ya chapitre 2 verset 26. The body without the spirit is dead. Donc nzoto ya moto sans spirit ya nzambe ezali ya kokufa. Amainement aussi soki totali na kati ya mokanda ya Genesis ou Genèse chapitre 2 verset 7, tango le bon Dieu ya Allah tata nzambe asalaki Adam azalaki na l'épave. Après avoir brief na epai ya Adam, nde Adam aikoza spirit ya nzambe akomi moto. Par conséquent, le kumo pe kembo, ils n'ont pas le bon Dieu. Alors, moi, je insiste. To yoki, ma prophétie, mingi, tambo na kata ba réseaux sociaux, na ba WhatsApp, ba audio, eza koloba mingi. Ilobi, sokol ba prophète nzambe, soit disant ba prophète nzambe, ba yoki mesi pa nzambe, que le 8 mai 2020, ekozala catastrophe. Likolo ekoinda, likolo ekochange couleur, molilo ekota na mboka, oyo nyonso kozala libanda soki amoni événement wana il faut akima akota na ndako na bana na ye bakota na ndako epuis baluka babougie ya pembe bazwa ba huile d'olive bapoka na bafenêtre na baporte tout et tout. Et puis même jour yango wana courant ezala te pendant 3 jours, donc na babougie ne motu ekesio na bino bozala na lumière mpo boluka biloko olia botia na bandako mpo bate satana ou evil ou devil akokita jour wana epuis akoutilize bakombo ya bandeko na bino babenga bino oyo akondima soki abimi azwi ake na ye. Nonsense. Tout d'abord eliboso baprofete ya banzambe kobanda na Dan tina prophète Mahomet mpe ezali kolo bango nyonso baprofete ya nzambe basila bazalaka lisusu te ele balon kobanda na Dan tina prophète Mahomet mpe ezali kolo na bango baprofete ya nzambe basila bazalaka lisusu te. Tout d'abord mpo ozala un prophète ya nzambe bakalite nini fo ozala na yango liboso avant ozala prophète ya nzambe il faut le bon Dieu ya Allah tata nzambe il faut ayeba yo na mokili avant obotama avant oya na mokili avant obotama il faut nzambe le bon Dieu ya Allah ayeba en avance eza na kati ya bibliso aloba yango ya Allah le bon Dieu tata nzambe alobi na Jeremiah na kati ya chapitre 1 verset 5 alobi na I knew you before you was born, before you was in your mother's womb I made you a prophet to the nation. Alobi na yebaki yo avant obotama avant ke oza na kati ya mama na yo isi nasalaki ozala prophète pour la nation. Donc un prophète ya nzambe le bon Dieu ya Allah tata nzambe ayebaka bango déjà avant baya na mokili avant babotama na mokili ayebaka bango me bino eza ndenge wana te papa na mwana bino bakotani baboti
Deuxièmement, un prophète en Zambé, basalaka makambo na volonté na bango moko te. Basala na makambo oyo Nzambe atindi bango basala. Donc na volonté ya Nzambe. Eza na kati biso koloba yango. Jesus pèse le kona alobi nini na kati ya John chapitre 5 verset 30. Alobi nini na alobi I can myself do nothing. As I hear, I judge. And my judgment is just because I stick in my own way, but the will of Father who sent me. Alors, ngamoko na koselo moko te. Naza koyoka. Et puis naza ko juger. Et puis jugement na ngai juste. Parce que mutu atina ngai ye mutu aza komandika mpona juger. Donc voilà. Donc un prophète en Nzambe asalaka makambo na volonté na bango moko te. Faut le pondi ya ala ta Nzambe atinda bango. Un prophète en Nzambe asala likambo oyo soki alobi il faut esalama. Tous les prophètes en Nzambe baprophétie basalaka o balobaka mpe esalama. Pamba te ezalaka nini il est bon Dieu ya ala motu kopesa bango yango baza koloba mpe eza kosalama. Mais oyo abino oyo sokolo baprophète soit disant baprophète mingi boloba awa bopesa na badate bopesa na bakoma batu et tout mais esalama te. Esalama te. Sokolo baprophète tozwi bino tozwi Jesus tozwi Moses tozwi Abraham tozwi Mahomet pèse le corps de tout. Alors on a bino tozwi bango même rang. Come on guys, you're gonna be serious. Donc bino bango za ndenge moko. Come on. Donc vous avez liar. Vous avez simple liars. Vous avez quoi ça? Vous avez dream of the dreamer. Ba rêve ba rêveur. Ndenge za kolobaka na kati ya Jeremiah chapitre 23 verset 25. Donc loti ndoto na yo olamoki olobi oza prophète. Prophète ya ndoto. Ou ya kombo seulement kombo kaka. Donc voilà. Ya kombo seulement. Ndenge nalobaki baprophète ya Nzambe bazalaka susu te basila. En plus bolobi ke non voilà boyoki mongongo ya Nzambe. Nzambe alobi na bino ou alakisi bino tu et tout. Pas le côté na bino. Boyoki mongongo ya Nzambe. Nzambe alobi na bino. Tout dans la Bible. I beloved Jesus Christ, praise the corner. Alobi na kati ya John chapitre 5 verset 37. Alobi the Father who sent me, you have never heard his voice, nor see his form at any time. Mutu atina ngai. Boyoka mongongo na ite na anytime. Bomona forme na ite. Donc boyoka mongongo na Nzambe na anytime. Boyoka yango te. Parce que bino boyoka mongongo na Nzambe na ndenge nini. Ou bombole Nzambe na ndenge nini. En même temps aussi, toujours dans la Bible sur le Béango, John chapitre 1 verset 18, Isaac le Béango, nobody sees God at any time. Pour tout le monde, on Nzambe at any time. Seulement, à travers Jesus Christ, nous avons believe que Nzambe existe. Moïse, dans le Exodus, asagi na Nzambe, Rabbi, oh ya Allah, tigana namona yo. Namona yo. Alors, le bon Dieu ya Allah, Nzambe, Allah bagina yini. Nakata Exodus 33, 18, 33, 50, namona yo. Puis la 20,
Le bon Dieu ya Allah alobi na ye nini? You cannot see my face. You cannot see me. Anyone is gonna see me, is gonna perish, is gonna die. Donc moto moko mwana nzambe azali te. Puis vwana bayaka yango mpe te. Donc brother and sister, bobanga makambo wana te. Baza only simple ba lies baza lokuta. Les women 2020 ekolekana eloko moko esalema ezali te. Alors brother and sister, mpona deuxième point, kosenga nzambe tosalaka ndenge mpo tosenga nzambe. Mingi tomonaka bandeko na biso ntango tosengaka nzambe tolobaka mbala moko ane oyo nakokende Congo, ane nakosala boye, ane tokosala boye, tokosala business, tokomake money, tokosala betu etu. Tolobaka mingi ndenge wana. Est-ce que ezali malamu oyo ezali mabe? Totala kati ya Bible eza koloba nini? Inshallah elobi na kati ya James Jacques chapitre 4 verset 13 tina 37. How are you gonna say that? How are you gonna say why you say mingi tomonaka bandeko na biso ntango tosengaka nzambe tolobaka mbala moko ane oyo nakokende Congo, ane nakosala boye, ane tokosala boye, tokosala business, tokomake money, tokosala betu etu. Tolobaka mingi ndenge wana. Est-ce que ezali malamu oyo ezali mabe? Totala kati ya Bible eza koloba nini? Inshallah elobi na kati ya James Jacques chapitre 4 verset 13 tina 37. How are you gonna say that? How are you gonna say why you say you're gonna make money? Why you say this year or next year I will go there? I'm gonna do this, I will do that, I will do that. Why are you gonna say that? Pourquoi boza koloba ane oyo nakosala boye, ane prochaine nakosala boye, make money, nakosala betu etu? Why are you gonna say that for? When even you don't know tomorrow what happened with, when even you don't know what happened with tomorrow. Tant que koyebi te ke nini kezala lobi. What is your life? It continue. You are like a mist who appear for a little while and vanish. Uzolokola vapeur oyo mukesi me elimwe. Instead of saying, if God winning, I will go there. If God winning, I will make money. If God winning, next year I will go this. Muleke boloba soki nzambe alingi nakokende boye année prochaine. Soki nzambe alingi nakosala boye année prochaine. Nakosala business, nakozala mbongo tu etu. Donc inshallah soki nzambe alingi. Et continue. Whoever who think, who said that is gonna do this or do that, if he fail, soki esalami te, ezali lisumu na misa nzambe, ezali péché na misa nzambe. Pamba te omwana eke oyebi futur tu etu, ntango esalami te eza péché na misa nzambe. Donc faut kosengaka mpa nzambe. Totala na Bible na biso beloved of Jesus Christ. Ntango aza kolela mpa nzambe na pasi, ntango aza na kati ya trouble, na kati ya matu etu souffrance, alobi na bayekoli na ye, my heart is overwhelmed in trouble, na kati ya pasi, motema na komi na souffrance na matu etu. Alobi na bango bozela awa bafo kosambela. Na kati ya Matthieu chapitre 26 39. Matthieu chapitre 26 verset 39. Akeli liboso ase prosterner ate mutu na se alobi nini? Oh my Father, if it's possible, remove this cup away from me, not as I wish, but in your volonté, na volonté na yo. Alobi longolanga na kati ya pasi oyo naza nango, mais eza na volonté na nga te, mais eza na volonté na yo. Voilà. Baprofete nyonso ya Nzambe ya kala bango nyonso tu bavandi kosenga na volonté ya Nzambe, bavandi kosala na volonté na bango moko te. Brother and sister, oyo nazalaki nango ya koloba eza yango wana. Topanga bato ya lokuta wana te,
baprofete lokutana te baza batwima of the dreamer ezalaki ya bino maître Mohamed Ngambe tika ete lokumu mpe nkembo ezala epai ya Allah et le bon Dieu et Tata Nzambe. Merci.